Bandeko, eloko so natiki yango mingi baya kotikala na ba question, baya kozonga. Omoni na vie, bitumba nyonso eza ya kolanda te. Omoni Jesus alekaki ne Satan na makasi. Mais soki amitikaki, azali na posa akomisa Satan tina abota na ye te. Yo loba na yo, finga na yo, m'en fous. Mais nga nayebi esika yo kosukela. Na suka nango abenganaki Satan. Libota soni ngo ozala na valeur na kati ya mokili. Eya na mutu mosusu aya bandi kofinga nzo finga yo. Tala ekabo, tali yo, tali yo, tali yo, tali yo, tali yo, tala alobi, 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 alobi. Na suka oyebisi ye kaka merci nayoki. Esala ye ndeni? Ah? Ozongiseli na yo te. Alobi, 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 ça va, merci. Ah, esala ndeni? Yango mutu moko apesa lo rapport ya moninga. Mutu azalaka boye, asalaka boye, asalaka boye, asalaka boye, asalaka boye, asalaka boye. Oyoki, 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 ntango asisi abisa, oyebisi kaka ça va, merci, nayoki. Otelemi na okei, ye moko tia okende. Mbala nsima koya. Eza na babitumba mosusu eza lokola Satan. Batela.